Kisasa kitoko. Oh. Kisasa elengi nayebisi bino moto okende na bino bomona yango ti ah. eh. ozwa yango ebele mwana nga yani bijou beta na lisolo ti bokutana ye na serge na nzela esalama ye ndenge nini ah, yaya ka nde nakendaki koluka vi na ngai Ya Serge ndenge aza wana komona na mona ya Serge aluka nga te ayoka sango ke leki na ye aza na mabele me natikala komona te ke o ndeko na yo azovanda aye koluka yo etout non namona te ya Serge nayebisa yo mama ni ya na nga Annie semeki na nga mobali no akoma na mbongo ya makasi sikoyo aza kaka na mimi oh aza kaka na mimi na mimi yango mpe nayebi so ondima te ke mimi namona ye bango ti donc serge atikali obelisa biso motu awa nga nakomoki otambola na bamboka nyonso makolo evimbi nga mpo na oluka serge nzoka serge akenda ne kinshasa Ko regretter na eloko moko te. Moi Serge nde aza wana. Aza mobali na yo ya liboso ya vie. Donc nga nde na ye boye, na ye mpo nazwa bino na mama na bana nyonso tokende kuna. Yo nde faut mériter bomengo ya Serge. Mais bien sûr. Serge ayebi ke yo oyaki awa. Oyeba ndenge nini alingi tokutana ata aluki nga te. Eh, mama ni okoti na ndako ya mobali nobi non? Oyo mpenza ndako ya PDG te. Mais mwa eloko wana Mimi lolendo moko. Bota lisusu. Abota nde nini ye moto akomi ne femme d'affaires mwasi ya boss mwasi ya PDG aoyoka aobeta masolo nakomi na bacamarade na ngai ya Turquie fo nabeta tour na Turquie so nalongwe Turquie ah, yo obosani ye na miso makasi eh. Obosani mama biso kaka nde ezalaka nde kaka kimia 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 kimia. Kasi kimia efutaka te mwana ngai. Ngai naye kozwa bino, ngai naye kozwa bino yani oza semeki na ngai mama naye kozwa bino yani yo nde oza mwasi ya Serge. Oreflechir na ndeni oreflechir te tozokende na yo mama. Azala awa azala kutu ata na eloko te. Mbula waye wana. Tala munoko azalaka nango ngai sikoyo nakende ovanda na mbongo oyo papa na bino basali na mimi. Yango na bato ozwi nga te mama kote wana. Ozwi nga te mama fozala misu makasi. Tukende lokola biso tozali tukei. Ovanda ndako nani? Ovanda na ndako ya mobali na yo Serge eza mobali na yo ngai na ye kozwa eza ndako ya mimi te. Ndako ya mimi te. Mais mbongo wana azwi yango na mimi. Peu importe, peu importe. Azala pe awa a beneficie pe na yo. Opesa pe mwa na esani. Utelema te. Zwa nga na yo, zwa ngai. Ngai aza leki ya Serge. Soki nasepeli na ye azonga mboka mpo na yo ozwa bino. Tata mwasi na biso moko ayo ozwa biso yo sikoyo ba j'ai réfléchi. Après sikoyo. Ndako ya papa ya biso peu importe. Serge akenda ata Samuela oyo akokanisa ata te ke Davina aza su na bomoi te. Omoni e ntango okutana na Serge ntango mosusu moto makanisi ekochange. Misusu nga nabotaki me na Samuela oyo Serge akei. Mibali te mibali soki abuyi yo abuyi akomomona neti eloko ya kala mokutaka nde ozala ngakolika moko boya biso tokotaka na ndako wana tovandi kokoko kende na kati ya ndako bino bopandaka ngai moko nde nakokotisa bino ngai moko nakotisa bino kokonzama na ndako wana mpo eza ndako ya mobali na yo wana eza kini ye nde ayiba mobali na yo justice eza na mboka wana parce que ye nde ayibi mobali na yo yo oyibi mobali na ye te osupporte mingi onyokwami mpo na Serge babetise nani oyo to osala libanda yo kosundela yo abota bana ne libanda yo nde maa mobokoli olobaka te eloko moko te après ce que na yo ozo oloba ni oréfléchir bobongisa biloko tokende bekwenda tokende likambo to réfléchir pesa na eza te naboyi te sikoyo ngai naza babilanga na ngai tokende na biso tala mwasi nga kuna okoma bacombo na ngai nakoma barelation makasi makasi na Kongo wana yo obanga nini oui mama naboyi te me nga babilanga na ngai biloko deja esi ekomeli na bilanga fo nabimisa nao bamanioko na ngai ezali fo nateka bamikala na nga banana mpe nalonaki yango wana esekoli mama sikoyo na otika yango na nani problème eza nini? Problème eza boye. Moni Karine aotikala na ye awa po asurveille makambo nyonso. Soki tovandi mwa un mois mwa deux semaines toye tozwi Karine abeti mpe tour na Kin aye azongi osala kaka bongo ti toluka moto ya bando surveille bando tya moto ya bando olobi wana akontrole bilanga azoteka soki oza na pota mbongo batindi mbongo soki yo ozokufaka na bilanga mpona mokala bilanga kaka na de suki bando okanga oh, ata yo moko eh. eloko nini yango esilaka te mwasi te yaya Ezalaka te Barcelone. Cardoso apesi yo 500 dollars abi tokabola sikoyo yo okoma okangama mbongo mbongo eza ya yo hein? Ata yo moko vraiment Barcelone olingi mbongo koleka relation boye poani hein? Ata yo moko ngai mo nasengi Cardoso nabi te ngai eh, pesanga kaka juste mbongo ya kabelo nakende otinda ya copine na nga asombela bakabelo baperike na ngai esilaki batiela baperike ya couleur na agence apesi 500 dollars tokabola sikoyo yo bopesa yango beninga grodo Natuna natuna esu te naloba aloba esu te nayaka mabe mpo nini boye hein? Mpo nini na makambo ya mbongo otelemisela nga ka zolo lokola koko swing boye ya yo mo lokola monsieur le cochon. Ok nga na ndimi. Oh. Nabi boye princesse. Tokei 500 dollars na nga nasengaki yango te. Te yoka nyonso te moto ngamo atuni nga nayesi na bi te nga nasomba ka juste perruque. Ayebisi nga c'est bon naotya mbongo na ya Barcelone. Oh. Siko Siko perruque ezalaka combien? Mais ki kosengi ya yo te mama. Nga na makambo na nga. Mbongo na nga oh. nabetaki matolo. Ah. Parce qu'il fallait nabwaka yango kuna na Paris. Eh. Et pas vie na nga mambo masiya. Okay. Mokolo restaurant Galaxy Aubervilliers. Motema mama Anto. Etali nga te. Mo monga kadozo nde mo mbanda okotina baso mobilo oyoka soni. Na bi boye mbanda nga soni ya yo. Mbanda ngo ya yo. Siko etali na Po ngai na kozala boyele lokwa yo te. Nga mbonga mbanda so eh. na zoba pena. Owelela monga mbanda ya mwasi mosusu. Omoni nga mbanda. So aza zoba pena toka na olia. Nga na olia te. Nga na olia. Na olia na nga te. Nga pena na ndako mana na olia na mpe supu. Wana nga. Eh, wazoba, wazoba. Eh, nyonso ka mpona mbongo. Oui, nalobi ya mbongo azoba. Onde mbongo ba owela mbongo mbanda osala discussion na mbongo mbanda. Na osala discussion makasi. Yango apese apesaki yo oloba osenga ba baiser opese yo otala mayo. Atamiser. Eh? Ya pasi eh. eh. Ya pasi vraiment. Yo nde oyebi ke Congo pasi eza eh. Yo nde pasi eza. Congo pasi ezali makasi. Pasi eza to teka mobali na yo esa mobali na yo te kende mpo na mbongo. Yo moto wana pasi. Yo te moto encourager. Na encourager bino kaka na bêtise. Eh kasi. Bo bêtise na bino bo bandi yango sala sala. Bêtise yango ti. Tosalaka bêtise yango. Tosalaka bêtise yango oui. bino ba Nathalie Babia te moto esenga Barcelone eh ekendaka Nathalie Babia aloba nini aloba nini etake yo moko ozalaki d'accord nango mama olia mbongo mbanda yanga nini na kati yanga nini mpo nga ilustar kati naza boye ya batrone na permettre mobali na ngai akende pa fille mobe mpo na mbongo atuka na oloba tokufa na nzala mais jamais bao na ngai natika yango lobi yango ata fali bao na nga Kaka ndenge nga naza boye illustar ya ba trone eh. Nake kolandela 500 dollars to discuter na yo mais lokola o discuter Congo passe eza na discuter parce que mbongo na Congo passe eza na discuter mbongo na mais ozoki déjà ti aza de wana mama to oh. est-ce nga no to boma na na tina te ya ye na na tina na ye tika nga pardon na vanda nga na 500 yo koko benga nde ebongisa yo nde naza boye na na besoin oh yo mwana membre To discuter ba mbongo mikie te. Wana ba mbongo mikie. Oh, na yo bakiselo 50. Kasi mbongo mikie nga senga mwa mukie mbongo biscuit. Omonga te mwa bitendi. Te na pesi 50 dollars pa sumbo ba biscuit nga grande fille boy. E tika na vanda. Makambo mbongo po no telemisa solo ko ko swing. Bino kaka kovandaka vandaka makambo ezoleka na mboka bino boyebi te. Nga fo nakenda nakenda koluka ba information apres naye nayeli bino. Ezangaka no likambo te. Ma likambo oyo si mboka na ngai, oyo mboka na ngai. Mboka na biso. Mboka na biso na nini? Oh, mboka. Yo makambo eleka na mboka oyo oyebi yango? Tunayebaka yango mpo ngai nayebi biso ngai naza village 24. Yebisa ngai nini eleka kasi. Po peut-être eh, ya, ya sika ye nazalaki na retard na zango te. Eh, ya muvilo mwana mboka. Yo oza ngai ti. Naza ya yo na nini? Naomi. Mama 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 mama. Botuna ngai nini avant naloba. Eh. Nini mosusu? Nzoka te ye li bijou la reine ayaki na kati ya mboka oyo. Eh. Ayaki nde kokundola mama na bango na yaya na bango abima bango na kati ya Kinshasa. Yesu. Po bino boyebi te? Yesu ni makambo oyo. Eh? Pesa lisolo ezobetama na mboka yo oyebi te. Oh, mama Loso. Mama Loso na minute oyo baza na kati ya Kinshasa. Bijou la reine akumbi bango ake na bango na mama ani na bana bakei. Eh, bien. Nzambe akumama ye mama wana azwaki nga lokola mwana na ye chaque jour koyela nga biloko kopesa nga baconseil o oh, nzambe merci. Bafingaka moto te ta Bijou la reine ndenge akomi kitoko wapi eh, moto ya vie basekaka ye te. Omoni mama losolo ye na kati ya kin eh. aya akumbi bango nzoka te papa Serge kuna na Kinshasa akoma na mbongo bituka mapangu kuna oh. Omoni elenga libala nde yango oyo babali yo elakisi mpe mwasi ya liboso ahonore famille na bango. Honore to ahonore yaya. Apesi yango valeur. Awuti Kinshasa aye kozwa mama na ye na yaya na ye akei. Omona achange vie. Vie ya motuka eza kaka te olingi kaka mobali moko boye bosuki kaka a na village na mboka kaka bosuki kaka lisolo na sanzete na sanzete. Prefina yo pena po oyeba mobali olinga po ti sikoyo ozala no kaka vierge ya bongo te tokoti lisolo na nga ndeni po mobali ope amemi ota na Kinshasa. Kasi mpe kokozala yo mobali po omemi biso na Kinshasa po biso oza biso na bafamille te awa. Po nini toyobala okende Nga na nga kolinga na mboko nga na mboka moto atala nga ta. Botika makambo wana femme sérieuse ni botika nga na fana. Papa Serge tofinga libumu munene libumu munene libumu munene lelo tala ye wana balobi mbongo mbongo Bijou la reine ye wana mama ani lelo na kati ya Na Kinshasa. Kinshasa amemi mpe su mama bango mama Loso. Mama Loso. Comportement malamu mais moi ake Kinshasa. Mama Loso lelo ake Kinshasa. Mwana keba na leka. De la Mama de la paix. Bijou amemi loso. Loso ake Kinshasa. Oyebi te. Mama Loso ake Kinshasa na mama Bijou. Na mama ani na bana. Bakendeki mokolo nini? Mokolo nini kaka ndenge Bijou ayeka na mboka boye. Akumbi loso bakei. Amemi bango biso toyebi te. Ma Loso amonana su te. Loso ata ake Kinshasa koya monene. Awa ye ake Kinshasa kuna motema mabe eza na loso mama mokolo okokufa na Kinshasa. Kuna oleki boye moto ozongi boye pipi ozongi boye akokoka Kinshasa. Kuna pa Serge akoma na mbongo. Kasi yango loso akei na zuwa akende kotia su mimi panzi likolo. Soki loso ameki na mimi kuna na Kinshasa ngai mpe nakoluka mbongo ya tike nayebisi mitindela ngai mbongo ya tike ngai nakende komenase loso. Yo menase loso mpo ya nini mama? Okanisi loso ake Kinshasa kosala nini? Kosala nini? Yo mbeta zuwa lokola mpe mimi aza na Kinshasa ebele ya bilango loso aza nango bomoni kuna na suka kuna mabele ya loso te banda kotanga kona tikatikati awa sikoyo bongo mama ani moto bake mama ani mpe akei mama ani mpe akei na bana te boyo yebi te Kinshasa na bana mama loso nzela moko abakei ko sikoyo ngai na comprendre te edela mpe yo oyebaka ke mwana na yo aza mwasi ya mibale. Kaka monoko na kobeta ombata na maboko mibale. Lokwa papa Serge mpe akomani na mbongo esali nango mpe kabi basangani bakende komenase mimi ye ani ake Kinshasa bato ya lokola ye na Kinshasa bazali te banda kala mpo na nini ye ani azwaka ide te aloba na Serge bakende Sikoyo Kinshasa. oyebisanga na bato baza Kinshasa bastati Yo baza olingaki ndeni nini? Ye ani Ani atikala kaka awa, non? azwi makasi mpo ayoki mimi akendaki Kinshasa. Ani ake kolanda bolingo ne Serge lokola Serge akomi na mbongo il faut ake koprofite mama. Likambo nini ye kalakala ani akendaka Kinshasa mpo na nini na mayele na ye moko te lokola bakasa mwasi ya liboso aloka moyen na Serge bakende Kinshasa ntango amoni Serge ake Kinshasa na mimi ani motema epeli bato ya mitema mabe bine boye. bapelisi Yo mpo oza moto mama naki motema bomama Yo nde oza normalement moto tata. alingaka akende na place ya mwana na yo ezalaki mama Oh, ani ntango Mwana aza mwasi ya mibale. ntango mimi basali likopa na bango na Serge bayokani ye aluki mbongo aluki mbongo bu Yo oyebaki likopa na bango obetaki liso te mpo na nini? Motema Olokaka mabe mwana oyo yo. mama oyo aza Motema nango mabe. fale place Marie Jeanne akufa fale Yo nde moto akufa. Erosion nyonso esalamaka na mboko ngai nasalaka. Yo. Ngai mpe babala Yo. lokola Tala oyo ayebanaka te soki azalaka mwasi soki Mama Annie Desa mobali récupéré soki libala na ye. ayebanaka te. Ero Desi, Lokuta Mama Annie Desi, Ani Papa ataki Serge, bavandi Kinshasa esika moko. akokuta mimi asi afana na Serge. Esther. Ani ake lokola complément d'objet Esther. direct ake lokola moto te. Mama Annie ero bavandi na mobali ne kuna. Yo tikala kaka na mboka Mama Annie ero aolamba avandi na na bilanga. mobali. Loso na mwana na ngai te. Yo mpe tikala aolambaka na bakoni. Okoma kaka sola milinga. Yo mwana na Kinshasa abenga ko te mpo na nini? Mwana moninga ye kozwa ya ye mama memi ya yo osi basundola ya yo ana biso awa tokokufa na yo awa. Alakisa mpe ke mobali Tokokufa mpe kaka alingaka awa. ye ye pa ya ozwa yo na tata Oyo na ye obangaka bangaka bokende. nini? Yo Mama bangaka. nasepela Yo na yebi te ezala nga na motanga. nga kanda. Yo yebi te de la paz ya motanga. Amaka mabe. Nga nazalaka rancunière te na mboka oyo. Okoti na clique na biso, okomi mpe ye rancunière. Soki nakanga bino soki nakosi na clique na songisongi te. Eh, osi de osokota oyebi te. Botika makambo. Prefina mpo oloba mabe bana bazala basongisongi donc sepela te nde tomemela bino bamakambo oyo bino boyebaka te. Bokisi botinga. Bo tomesani oyaki na Oyaki na biso. biso. Naomi. Oyaki na biso. Ok. Bokota te. Ah, na ndako ya papa ya bino. Ya Serge, bonjour. Bokota te. Bomani, kota te. Kota te, kota. Mukanya, kota. Papa ye wana. Oyamba te papa. Oyamba papa, mama nini. Bonjour papa. Eza ndako na bino. Lopango ya papa na bino. Leka kuna etika kuzaka lokola mwa yuma ngoto bo. Boke epesa papa moto. Omoni papa te? Yo vanda kuna kote papa zali. Vanda. Vanda. Yes, Serge, oza bien? Santé bien? Papa, mbote. Totambola na biso mpe bien. Journal lelo eleki Nzela de bien, mwa Ebandi ndenge nini nzela bien ebandi ndenge nini avant koya epa bato bala kaka ti bayebisaka bato ke nazoya ti ce n'est pas ça. Oye Serge mpo bato bazoya epa na nga baya boye ndenge baye boye. Yo oza motu. Yo oza motu to oza papa na bango. Mais il fallait na préparer natinda bango bilamba bien biloko bien mpo baya awa. E problème tosomba kaka ti. Oyo olinga ko préparer oyeba na tala tamukanya nde akoli akomi grande fille tolataka nde ku numero moko ya sapato akoli makasi mama nini fanda osali boye poani ya nini nini yango boye ozala moto ya batension nibe lisusu nini nini vanda te Serge Serge ah vanda nani vanda Serge mpo nini ko olela nini mpo na nini Bijou olela nini naluka Serge na mboka Serge abima abimanga na oya Serge koyango yango oyo okomisanga moto ya liboma natambola ya bamboka nyonso ya pembeni Serge mpona koluka yo Serge Serge okimanga nasala nini nasalaka yo nini Serge nayeba ata lelo natikali onyokwama na mboka nanyokwami na mboka Samuel anyokoli nga lokola nakufa Serge mwana ozanga ata aspirine ya omela yo papa okoma ya mbongo yo papa okoma no boye Serge Serge makila na yo ata so olinga okima nga Serge baoyo ya yoyo baoyo ya yo Serge nayaka na bango te Serge yo nde opesanga bango Serge. Tata mwasi merci. Merci beaucoup tata mwasi. Mama merci mpona bolingo nyonso opesanga. Nalingaki kaka namona na misu na nga mpo na ndima. Nalingaki kaka namona na misu na nga mpo na ndima. Namoni sikoyo na ndimi. Bana bino bango yeyo. Nabokola ye bango na place nakokaki. Mama ti Serge atika nga elakisi ke libala ezalaki lisusu te. Merci beaucoup. Tika biloko ozalaka nango boni moyuma buko libala na yo otikela moto mosusu. Oh, ah bon? Sans ma permission. Na ndako na ngai sans ma permission Serge. Tu commences à manigancer makambo na nsima ya mokongo na nga. Tosolola eno nini? Tosololaki na yo nini? Comment yo okoki kosala makambo sans accord na nga, sans aval na nga? Nga na permettre eloko moko te. Osololi na nga yango te? Mpo nini? Serge, na yo, na bana na yo, na mama na yo, na soi-disant mwasi na yo, So na baluki boye ntango napesa mokongo na nga namona motu te. Mama douche eza te mama oyo mama ozonga wana zonga wana zonga na wana namona elengi moko te obotai mosufa ndenge na sufa te mpo azwa vie bino boyebi provenance ya mbongo oyo Toto mema muwa. Mama oyo alingaka ye te. Serge, Serge. Ou bien nga. Ou bien mwasi na yo, ou bien bana. Mama telema. Allez, voilà. Botelema. Ah, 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 pardon. Telema, botelema, bobanda. Ah, arrête de me tacher. Et yo. Je suis chez mon père. Tu es chez ton père. Je suis chez mon père. Mimi, Mimi natala yo banda kala. Mimi natala yo banda kala. Soki omeki na mwana nga Mimi. Soki omeki na mwana nga Mimi. Lelo oyebanga. Mimi, nabitika. Komeka te Mimi. Komeka te Mimi. Komeka te. Komeka te. Bravo. Ah oui. Osepeli bravo. Entraînement. Bon, mais bovanda te. C'est ce qu'on va Bovanda te. C'est ce qu'on va voir. Bovanda te. C'est ce qu'on verra. Serge, Kaka bana bovanda nde te. bakomi mikolo boye. C'est ce qu'on verra. Olinga bana mobali mpo bana Omoni bakomi bazosalina. na bango. Omoni bajeune bosalanga. Yo nde moto olela nga na Yo olela basi yo. mosusu boyeba koganye libala te. Yo Bana basi moto bakoma olela. grande fille Nga ça na bango olela malamu lelo mpo bakoma te. bacamarade. Eh, aza na dor ya na bana bana yo bauta mokongo na yo bauti babizu te mosusu ote pwani koma yo koma yo mamwasi akoma lokola mokonzi ya ndako Nga napesaki yo ordre wana, nga napesaki yo ordre. esali nini ya na Donc papa, en gros, tu n'es pas même content de nous voir. Oui. De nous Ah, revoir. c'est Oui. Mais papa, pourquoi? Papa, pourquoi? On t'a fait quoi? On t'a demandé de venir au monde. Papa, on t'a demandé de venir au monde. Il fallait attendre. Papa, ce genre de responsabilité, pourquoi? Attendre. Pourquoi? Attendre quoi? Attendre mon Attendre signal. quoi? Quel signal? Tu es parti sans nous signaler, sans nous dire un mot, papa. Merci. On a perdu, on a crevé là-bas au village et maintenant tu nous dis que il fallait attendre ton Eh, signal. bana kimia yo. Non, mais c'est trop Yo. gentil. En plus, il s'est fait. On est très Yo. content. Ya Serge, mama Yo. pekisa mwana Yo, ote. mwana mboka oyo. Mama, mama pekisa mwana Oza tika bana. mwana? Pekisa mwana yo. Serge, mwana abotama na mboka mpo tata na ye azalaka azali na moto ya mboka. mbuka ya kozia mwana Ozogangela ngai yo, mwana mboka oyo. Mama. Tala ye salité. Mama pekisa ye mwana yo. Si nde mwana na yo. toi de la femme bazu bango na fasise Donc mwana mimi te mpo na bino hein. tiyibali homme faible famelete onizala mobali jibe ya mapeka Nga nakei. Bonganzama awa bokomi deya mikolo. Bobanga eloko te, moto abangisa bino. Ozoyoka mokanya. Bibi. Mopepe oyo oyo eza nini? Ezopesa mopepe. Matizer. Mama nga nake na ngai. mpo nga neti ya lisusu awa Ebongo sikoyo osala Mwasi. na biso fatila nanu lelo nani Kimia awa yaya. Kimia nini? Kimia nini? Nga mpe na ndako ya Mimi nakoka na nga ofanda. Eza ndako ya Mimi te, eza ndako na yo. Me bazofanda na Mimi. sikoyo zila yo sikoyo bibile pesa biso idene Toki ofanda te pa tata mwasi. ya na mbali na yo ya mbali na yo andika mbali na yo Na okofanda mopepe Bana totika batikala nga mama. nakena. ani nini yango Est-ce que mambo oyebi affrontement te bakosala affrontement te Mimi asalela bino affrontement otika ye sikoyo yo ye na kati ya kini na bana kini après sikoyo otiki ani azunga awa moto akango aza te bakokanga ye mpo ye nde ayiba mobali na yo nayibaka te ngai nazali na na oloba te bozala na kimia dushe eza wana bokosukola bozwi ebele so ameki bosangeli bobeti ye la polise eza kaka na coin awa alinganga te mwana mwasi wana na yaya omoti nde atala ngai namela ta suba ta sika secret nini nyonso eza na congélateur biloko nyonso oyeza ngai nake sula me bitikala wana nasukola deja libele soki nasisi yo biani oyo yo kutukula ayoki atukula ba congélateur Maman, on est là, on bouge pas d'ici. C'est Eh, nos mon droits. pépé. On a nos droits ici, on bouge pas d'ici. Mopepe oyo obouge ndenge. Mais non. Te Serge. Ekosala Ezalaka te. Mimi. Bijou laka nayaki lokola pion na vie na nga. Ekosala nini? Na ndako na omona su na espace ya kopema te. Yo tolanda na bambangu na couloir te. Nga na soutien na sous-vêtement tolanda na mama. Mais tosala su bolingo na biso te mpo mama azali, bana bazali. Non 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 non. Serge non. Baza bana na nga. Babana no je n'en disconviens pas. Fa bayaka moko moko moko. Baza bana oyo nga naboti. Wa bon explication ngo mpe nga. Place oyo nga nazali bango mpe il faut baza. Non, Bango bayaka na nyonso moko. bango baza lokola ba combattant ya papa. Sikoyo na ani mpe. Te kasi na ani te. Esali nini? Nga nakotaka na chambre ani. Te yo Nga na nazalaka su na ndako na keno ani. malembe problème te na Aye na ani. ye pamba. Serge salanga plaisir mpo nga mpe nasala plaisir naza esclave ya motu te na mowumbu ya motu te ovanda na mboka wana ozalaka na valeur te ngai nasololi na bi mobali ya tosomba mungu eh, tokende ngo Kinshasa toteka esimba. Lelo mungwa na biso esimbi tokomi boye. Siko foti botikela nga espace. O comprendre? Botikela nga espace na respirer. Po so na boyi so na boyi tokabola 50-50. Espace neti. Te o comprendre place naza. Espace neti. Oyebi bisika naza. Nayebi esika ozali. Espace neti nini? Ndenge ovandi boza na espace te. Te na tu as, tu as une grande chambre ya yo. Bango bazwi chambre moko. Kevin aza na chambre na ye. D'ailleurs Annie azolala na mama. Hein? Yo osala nini? Baye balandi place nga nazali. Yo oza à l'aise parce que c'est toi qui gère tout. Lobi mokwana lobi na ngai nabengana bango lobi na ngai nini? Olukela bango solution hein? Bongo non? Mais la solution eza ke place akokende eza te. Napesi yo 48 heures. Lukela bango esika bavanda. Olukeli mama olukeli ani azwi bana na ye. Baluka esika bavanda. Namoni ondiri yo tolinga tozwa litendi tobanda osakana tosala manzanza. Bana wana baza bana na nga. Tu, tu prends la décision donc, que bana na bana donc, yo. Bana na nga. Ça veut dire que ndenge Kevin azali, mm -hmm. ndenge Mukanya azali, ndenge bango nyonso bazali. Donc yo. bana wana bakovanda awa. Soki il faut nalukela mama Annie solution, mama aza mama na nga. Elle peut aussi rester ici. Mais euh, Annie peut-être nakolukela solution. Mimi za na motema ya bobomoto, na motema ya bobobobo ya bomama ndenge yo oza. Toi tu imagines que mama na bino penza, mama na bino penza de la paix, de la paix, baboma mutu. De, de la paix alongwe penza mboka aye awa na ndako oyo bongo nga na décider. Mais bijou la reine leki mabeta etoloke nga na ya kisasa kala azwa mama na avana na ye. Azwa mama avana na ye. Bana basi lelo nde bato baosunga bato te. Ba Chimène Makoso GPS, motema ya Gesac Eyenga. Arrête de Camarade na nga nde moto asimbi famille. Libota etalela ye. Arrête, arrête. Mais abeti na biso tolo na kiti aya kisasa nsima. Chimène Makoso soki asimba famille ndenge yo mpo osimbi famille na bino ti. Hein? Ndenge yo mpo oza likonzi ya famille. Kasi yango mpe bijou la reine faut aza likonzi ya famille na bino. Ndenge moko mpe ndenge moko mpe Gesac aza mpe likonzi ya, fa, ya famille na bango ndenge nga mpe naa likonzi ya fa, siko mwasi nde fo azwa le devant bijou la reine ayaki sasa Serge omoni likambo olingi osala na obwaka biloko na bango libanda na obwaka biloko na bango mimi buzoba wana te na obwaka biloko na bango parce que makambo nyonso ndenge ozoloba mungwa mungwa ya malamu nga nde munateka Moi, il faut que bon solution. Na makoki ya récupérer de la paix. Nga pe na makoki osala nyonso. Yebi no. Na makoki wana. Supérieur. Na makoki wana. D'accord. Parce que nga pe na kota. Na si na kota pe déjà. Tout ça c'est bijoux. Bakenda bango po vana mboka kuna na notindela bango ka mbongo. Après tout ba bana nga. Place naza bango il faut bazala. Ça ne va pas, Mimi, ça ne va pas, nayebisi yo. Hein? Te non jour nango comment? Hein? Après combien de mois, après combien d'années? oyebi très bien ke oyo napesaki ezalaki être mon cher mama na nga mais non nga nayebi esi napesi mama esili hein? te grand maître azolekisa nayebi te nayebi te mimi soki yo na ye bosololaki koma nayebi te soki ye mpe bacondition azopesa soki yo mpe apesaki bacondition wana à l'heure où je te parle ma chérie oui conteneur na nga eza bloqué ekozala lisusu bloqué donc je suis obligé ya kosala susu sacrifice mosusu mimi ata yo moko na heure oyo nazwa nani hein eye orevese siko ngambo eza biloko mosusu neti conteneur mosusu na ezaka biloko na nga te tosangisaki na oyo ya madame mirai tonda motema papa didier tonda Eh, siko ye akomi kopresse nga na telefone comme quoi biloko wana efale ekoma awa deja bato bakosomba bazali nga nakomi koretarde deso mandire nga nde nakomi kolie na boyi baaffiche nga na internet pour rien hein? batia nga na bapage comme quoi na escroke biloko ya bato or nga mona yebi eloni ezosalaki biloko wana ezala, ezala bloke bongo Pardon Na sacrifier Pierrot Non, arrête ça. Non, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Te eza impossible oyebi bien ke Pierrot aza motema na nga c'est ma vie soki Pierrot akufi nga mpe nakufi mbongo nalukelaki yango na si nalukelaki yango Pierrot ti soki lelo Pierrot aza te nanga olia yango Prefina ah ok oyebi ke Mimi orappele nga nayebi kutu mamba mwana yango mpe te ka nde tokima na biso na mboka moto mpe ayebi ate wana donc naza ba nouvelle na ye te ok attends attends sikoyo naosala ndeni oyo nasala lettre natindeli mbongo na ye tike natia yango na motuka motuka oyo nokaka jour oyo motuka ekendaka mboka eke ok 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 ye baza na mpe inutile na mokili ti Ok, d'accord. Ma chérie, tu m'as tellement soulagée pour navandaki butu mobimba travailler nga je me disais naopesa nani être cher nani na nde komona te nabosanaki meme ke tozala na mwana moko mona prefina na famille mais quand même tu sais ke nga naotikala nga moko Mais non, tozalaki kaka misato, papa si akenda totikala misato, basi misato, mama qu'est-ce que préfina lisuki na otika nga moko. Parce que lobi lobi grand maître osera nani. Bon, je n'ai pas le choix pour mes conteneurs, je suis obligée de tout faire. D'accord, ok, moi je te relance. En attendant, nga na mekana ok na parking na se renseigner parce que moto ki kenda mboka na biso. Ok, moi je te relance, hein. Na mekana se renseigner. D'accord, ma chérie. Ça va? Oui, ça va. Je te là nazogangela le, le garçon wana azosala mosala malembe azosala donc azomona ngo ndire donc ayaka ne chaque jour po apesaki batransport mosala moke osisa na 2 jours fosala ba 4 jours ouais nagangeli makasi koswa na batravail na débarder oh, ça fait quoi chérie non moi là c'est pas respectueux chérie batatouage ngo namona na chambre na salon bango baprofite bamona yango là c'est la jalousie baba mibali te ata kutu bana mibali bono nono oyoki te ki mibali na mibali Salite bon. Ata eza salite mais ezosalama alors évite ça. Chérie, ngai na parcelle. Bon, euh, chauffeur wana mutuka ya, ya, ya rouge aza. Ah, la vela. Aza, ok d'accord. Moi je sors hein. Tu sors avec moi la vela. Nazo bima na vela chérie. Na bimi et puis euh, nazo j'arrive non? Je me dis que tu vas me donner quelque chose là. Nazoya kasi nakende agence ya FBT nazwa biloko. Papa papa fiki. Ouais, mbongo batindi pona Moi parler un anniversaire maman Nathalie. Ah, c'est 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 pour demain, non? C'est pour demain. Ouais. Moi je te relance nazozwaka mbongo wana et puis na na meka otindela ba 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 bato ba oncle na mboka et puis moi je nde nazalaki na studio yango napesi mini abramango mbongo parce que esengaka obimisa liboma sika azoyemba couple nga na yo oui parce que nayebisaki epi na te parce que moni abraham déjà c'est c'est un bon chanteur et puis aza motu tobandi kala ouais et puis ntango na village okay. nayaka ye mais nga alinga beaucoup plus BCBG na Koffi Olomide quartier latin. Mais attends, koyoka ba Abraham ezaka Ouais, parce qu'on nayokaki ba rumba na eza pareil que ya bina filé na baki non. Je vais miser mon argent et puis j'ai parlé aussi avec euh, Blanchard Mosaka. OK, le vieux là. Ça qui est il faut olobela mm. olobela Pierrot moi trop parce qu'il y a soka lobby, il faut mokile yoka, il est il est intello hein. Ouais, très intelligent. Je l'aime parce qu'il sait très bien parler. Na ba dage na ba bilo proverbe na ye tout ça. Il faut ce qu'on alobela trop. En fait, na bebe nana posa mokili eyeba o. Nana posa okamwisa mokili. Je comprends cet amour. Même na mboka, bamona Pierrot oyo atina te moto bilanga mokati mbila akenda Kinshasa, lelo akoma. Je ne voudrais pas ce que bato ba comprendre que kozwa na yo boye ezanga. Je comprends chérie ça. Nalingi ozala ya yo. Et sur ce, euh, mm -hmm. c'est une demande. Vas-y. Mais je ne t'oblige pas à accepter. Vas-y chérie. Je voulais inviter ma sœur Prefina oyo atikala na mboka tu sais maman n'est plus et euh, atikala ye moko na ndako na biso L'invité comment On a fait hein On a fait Feti non l'invité aya kofanda na biso tozaka ngai na yo na kanishi soki akozala troisième personne mpo asalaka mosala mwana mosala oyo mpe tolongoli na biso ye mais attends obengisa prefina ya awa et on peut trouver une bonne comme ça ya osala foka ya uta village ya awa non na sens que bonne oyo déjà nakomolemba ye akolongwa na ye na place ke toluka bonne otindelaki mbongo te Mais c'est pas suffisant. Aza na vie ya mboka si tu veux je te le demande. Non, c'est ta sœur. Nga na bina mpe te ke na boya quoi. Yo moko tala en fait. Moi je nga na nayebi te quoi. Aza bien. Mais c'est la vie ya kuna otindelaka ba mbongo comme tu le fais et tout ça et aye wa et puis la, la, la fois passée esengaki likone njo déranger il faut akende source atoka mai il faut ye wana kota bilanga abuka matembele po alia il faut atekela baclient tout ça là epa na ye moko eza too much yango moni yangi aya comme ça nga nazwa soin na ye s'il te plaît chérie Zela est ce que yo na ye po comme otindaki mambongo otindaki yango sincèrement. Faut pas mentir. Non, otindeli mbongo par le billet de qui? Bosola te. Chéri, naoloba Mais non, biloko nakati nyonso- bosola, otindeli naoloba mbongo. biloko nyonso tuka po accepter chéri nazo invente Le nyonso mensonge, tu maintenant, c'est que j'aime pas. J'aime pas le mensonge. Non, mais yina na vie na lokuta. Lokuta. Même ba cousine na depuis na Kinshasa baby comment na ramba d'ici non nyonso mais lokuta te ce que Bébé, moi, nga pe nalinga lokuta te mais soki nakosi il y a des fois on fait des mauvaises choses mais pour de bonnes Donc raisons bolobana te avec ta sœur. kolobana te c'est trop dit toza na bacontact te a na telefone te nayebi te na rejoindre par qui et tout yango wana sikoyo nalingaki natinda mbongo natya mbongo na enveloppe na lettre napesa na motuka moko oyo chauffeur moko akende kuna apesela ngai pour ke afuta tiki aya s'il te plaît refuse pas C'est même pas question de refuser, mais c'est à toi. C'est à toi de voir. Si tu, tu trouves qu'il y a. mais si tu veux pas tu peux laisser alors parce que nga bambongo na ngai eza C'est mpona ta yo. sœur, c'est ta sœur, c'est toi. C'est- tu, tu as accepté sans c'est- rancune Non. sérieux Non, Cardozo. T'es sûr Oui, j'assume. Bisous. Je sais que je t'aime beaucoup. 45 bisous, 55, 67, 80, Tu sais que je t'aime beaucoup, 100. non, bébé 100 bisous. Tu sais que je t'aime beaucoup. Je- je na t'adore, olinga chérie. na nga to osikoyo ozwa raison obima libanda okoluka bafi ya kin oyo mito esalaka bien te bakoma bambanda na nga parce que neti nga bebe naza prête osala nyonso tu nga nakomonuka nasala elo momba ya somo ekamwisa mokili oyebi eloko ya somo nasala nini nga nakokende osolola na ba croix rouge badefisinga ebembe mona ye etikelaka mwa mwasi wana na 4 heures du matin oui bebe nakoma prête nga nakomoluka te nasala makambo bato basi basalasala fo nasalika monana basala te na defelu ebembe wana somo te ah po atika mobali na nga nga nayebi te serge nga moto nabuki yo ata kutu mpo toyaki tobengi yo te toye nalobi nabwaka ye nga moto nabuta matama oyo nakobwaka ye serge otambola na pasi otambola na pasi serge nadipelaka yo osali nazolole matembela nazosala libulu na telemisi yo dodo natibi na ma nakangi mpo koya te otambola otambola na pasi ngai nazokoka te naza mwana moke na buta na bomoi nazokoka te serge kobota eza pasi kobokola eza pasi natangisi yo na mboka ozwi diplome nekwa babi mama Sikoyo ozolela nini? serge mayele sikoyo ozolela nini tasa nasilisa sikoyo ozolela nini eloko nazoti obota mwana nsima bokoli mwana mwana bokoli azolinga omona mama akoki komona mama vileni yango toza matanga awa. so makambo ya matanga ezali serge ofuteli bato biye moto na moto akomi ozonga mboka Te, mama boye nde mabe boye nde mabe soki boyaki ata na mwa na quantité moko eza ata na détail mais bino boye en gros mbala moko aza mpe mutu tata kutu mwana yango bota ya tambola na pasi abundi lokola mwana ayemba mema teka bourbin yango nde fo oyaka na boya en gros te yango fo boya en gros o mama yo mpe ezala na place na nga ti makambo oyo bino bosala nga ntango de la place oyo aza bino bosala nga Serge omoni ndako na nga eza morgue te eza cimetière te oyo amoni ke ezoleze ye mboka mpe babisi bakangi te bazongi mboka batiki biso. nakozonga mboka malamu nabima bi atange nakofanda esika climatise eza malili nazwi sufri nazwi eloko te nazomona banda boya courant evanda sous stable te climatiseur esala te boye na sorcellerie bino yo boza mwana mboka te kaka biloko wana ntina soka bakangi yango ozomona nete kasi eza monguso ntina soka olembi okangi bisako okei nakokanga bisaka te bopesanga tike nakende nga nazuba nao te banda yawa nayebi ke yo eza madame ya mondele omoni nalobaka nao okutama na poto te okuli nini na poto biso bato ya mboka bangoto bobo bayuma biso toza bo baswapante nayebi yango kasi nazoba na mwana na ngai tika makambo nazoba ozoloba te serge nga moto akebi ozomona eza na ekeko stati nga nazoba lelo répondre elobi kasi mama so omoniki olala toki olala epa biso aza na ndako atai na ye ngai nabakisa lisusu kuna Voilà, maman. Euh, nayoki makambo nyonso olobi soki nabandaki kotindela bino eloko te ezalaki parce que nabandaki komibongisama nabandaki kobongama nayeba natindela bino nini nasala nini mpo na bino nasi nasololaki yango na mwasi na nga ndenge nini tokoki kosala mpo na bana baya nani nasololaki na madame azalaki maîtresse kuna na mboka te anda kotangisa mpo nazalaki komibongama. Eh mama. Oui, attends. Parce que soki ifalaki nabongama nalingaki na nalingaki nabongama bien mpo nayeba nini nakotindela bino ndenge nini nakoki kosala mpo na bana ndenge nini nakoki mais sikoyo bijou bijou aye soki akanaki nga soki kanda soki aye na bino nyonso mwana mwasi nini bongo aza mwana na yo ani aza mwana na yo yo bota ani mama yo bota mama tellement ozo coopérer bien na nga te yango moni eke coopérer na nga bien moi c'est la maîtresse de la maison c'est moi le la maîtresse supérieure moto aza fallait mpenza yo okende mpenza yo ye kasi mama aniti nga nakende ndazabne avandi awa non nalobi te ke okende soki ndenge nini nazoloba na ye nazoloba na mimi nazoloba na mimi fala akende makambo natindela makambo natindaki ye nazoloba na yo te non natindaki yo epa wili mbuyibukusa l'architecte international mobali ya belinda mwai natindaki yo epa na ye Mama, mama. Donc koma na yo mpe oya na yo mpe te donc kuna mpenza opréféré foyer kuna nde otongi foyer pierrot nayebisi yo boye désormais obanda olala su kuna te mpo ndako no nde yango kuna okende ekope donc komi na yo mpe bolingo ko bolingo nabengi mpe na telefone cardozo wana yambi yango na opete eh, patience ekoma okima nga patience ekoma okima nga na minute oyo na besoin technique te patience esaute ke s'envole nabi totika kopana ekatanabi kopana ekatana nga baposa no ezomata nga lokola so mpe leo nini yo vandi kuna naobenga yo mwasi nakozwa maîtrise te wa mobali na nga Oh Pierrot, est-ce que oyebaki obondela nga oyo esangaki na ndimaka eza cop? Jusqu'au ntongo oke kuna na eloko oyo osali, eloko nga nasali, mwasi nini yango ondima yango? Ah, eloko oyo osali wana mwasi nini osede mobali nini oyeke na mimoni zoba esimba te nabi boye nazalaka na posa na yo ah. nga nazalaka na posa nosi okesu te ezali cop eyoko biso nini olibala bosembo bolekaki émission na rtnc ya libala bosembo nakokatwa yango nabi nakokatwa yango nalali malamuki boye pa elimwe.